Bonjour Voilà, président. Nde naza boye. Ah, nga nzambe. New Jersey. Ah! Président natika onzeye baaméricain yango eh. na aéroport oyambela ye nga boye slim moko atisi esanganaki yango ko ah seke namonaki oyo namonaki ezalaki seke ya chine yayaki bokopolo oyo nde original ya boye te yayaki bokopolo mpe ya chine ya pour chef yaye badesine vrai escalade yango sikoyo reve seke kroko tosala sangisaka mwa bavoka na quartier na tata 4 mbala moko oyembi osisi okoti na oyo oyembi osisi mokuse molai pembe moyindo metsola na linga nazwa diplome nango te o na change na longwe na nga na religion ya bolingo mado mado vayale magema e mvula ya bolingo na yo ntango ebandaki ezalaki ngo ya konte gute ekokaki ata kopekisa ngunga pimwa te o kasi lelo na ntango ndenge bongwani na delige ya noe kutu bien esalaka 40 jours 40 nuit naso yanga dina samba meteo esinale ekonoka bina ngai mobimba ye baboya osali na yo choix ya départ nanu natondi yo te na souhaita jamais kotonda ya beza suku opesaki nga na miso ebongwani ya sene elimines na makila mikrobe nyonso ekoma grave na kombo na yo ekonsere ebotaka chaque fois eyokaka kombo ya je t'aime ya rencontre Karine Mokonzi. En fait, félicitations. Merci. Mokolo koya mon bébé. Mokili oyo mokoninga na oye. Maxi Bio Café. Yango. Akone pas demande. Hémorroïde. Ekodimne. Oyo diabète. Wana nde avant. Sous réserve. Yango te. Kobomba te mpo ozalaka yo moko. Explique moninga so aza na problème na couple. Explique mama te eloko ezobomisa biso na couple yango oyo. Tout ok. Bio café ekosala biso nzoto elengi tomela kaka na bino yango. Force mbetu. Danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona sante na biso. Ezali. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata. Voilà, président. Nde naza boye. Ah, nga nzambe. New Jersey. Ah! Président natika onzeye baaméricain yango eh. Na aéroport oyambela ye nga boye. Slim moko atisi. Esanganaki. Ah, nga nzambe. Yango ko. Ah! Seke namonaki oyo namonaki ezalaki seke ya Chine yayaki bokopolo. Oyo nde original ya boye. Te yayaki bokopolo mpe ya Chine ya pour chef. Yaye badesine vrai escalade yango sikoyo reve seke kroko tosala. Président boni santé boni mouvement. Ouais, c'est un mouvement, ça va. Toza toujours na conseil tout à l'heure toza na na kermesse ya banda na bisengo wana epai ya ya président Bouda toza wana kutu vie na ngai marai marai abia koleka wana d'abord mes condoléances na mama po ayaki matanga mais abi na ngai kozala na soir na mama donc toza wana na ba 16h30 déjà. Te so 16h30 seki nga mpe na oya. Président vanda na nga. Vanda na mpo ba McDo naliaki na mairie ezosenga kovanda par rapport à santé. Donc voilà. Na président comprendre. Gare centrale ya Kakabo eza émission moko eza mwa ja. Merci Diana omona na bajoko baosignale nga oyo deya baolongwaka te. Direction Kinshasa. Junior Kabananga okosha motema Chimène Dior. Merci mère. Kabananga okosha na baron mère atindeli ba. Eh Nzambe. Ya faute na te sosola na gaga te. Gaga depuis Lubumbashi motema trésor tout diable. Un grand merci na Denis de Chancel Bemba. Un grand merci lisusu na mon cap Youssouf Mouloudou, notre président, mon colonel Chichi Tshisekedi Yama Denise Beto. Un grand merci papa Tango Fort. Président. Moto ekomona baclip lokala mingi te elekaleka après un moment nomona eleka te. Et là je me suis dit que président ana poto, parce que bino bato bosangisaka poto na kini trop, soki boza erevesaka kaka na TV absence na bino mpe soki onapi bamwa absence wana ya baclip na télé, bokoka promotion te to trop de boulot, trop de concert po toape na congé par rapport à kermesse. Nga na comprendre yo sikoyo, trop bavoyage. Talaka fresh nga outi États-Unis d'Amérique, mwa ntango otala tele na biso koto ezalaki te, mais nayebi awa na RTGA déjà clip nanga elekaka trop, parce que nana moto oka Benj Boyele, donc moto oka Benj Boyele nayebi te, donc aza baniongo na ebele, namoni kio lepa akoti makambo yango. Donc awa deya baclip nanga elekaka mwa trop, eza kaka ke yo nde bavoyage trop, mais lokola mikolo mikolo oza na Kings. Te, malheureusement que ovoyage susu. Et avant mercredi so nalongwa. Tikosala biso boye. Te, eza kaka koyeba mosala en fait. Ere na niati nakomi na New York, nakomoni bacongolais sikoyo tellement mindele baolo bangai congolais moko mpenza bendi na pembeni e yo nde oza boki obwaka ngunda ngabi a natika ngwende okita ngwende e Nzambe, bato bakaka baremplace nga bokufa. Te, mais normalement nga mpe nazo confirme masanga ya États-Unis, jevomona na France kikufa bakuta ese namonaki okenda na aéroport ya New York, parce que New York eza aéroport ezalaka na New Jersey, po New Jersey na New York ekangaka biso pene. Tokendaka na 98 na général, des fois tokitaka wana na New York, omona aéroport yango te, eza satellite. Eloko mbisi ezosonze bozinda na binzambe nakufa te, sunga molimo, Dieu merci. Biso oza na biso, sauf que biso mpe mwa libanda trop. Touti deux fois Brazzaville, Matadi, Matadi ba trois fois, trois fois Matadi, Boma, tobetaki dimanche na Fiki, je crois ezalaki en direct na télé. Elelo donc na ba 16h30 awa toza na na kermesse ya Bandal. Te, na kermesse tozala na kiodo, tozwa mpe image monde entier emona. Mais président, oyebi que au travail un oluki moment général de fort na mpe bambote depuis Nairobi, Mwami Rajabu le tout puissant, vie nanga, vie nanga e Jimmy Bela, kombo ekomo okima, bon na bakisi bango mwa mabanga na New York, vie nanga Jimmy Bela, bambote na Nairobi, oleki mpe na quartier latin pa Kofi Olomide. Lelo Montana soki azwa courage devant caméra, so efa apesa message na leader ne moko to aa na leader moko oki osenga merci, parce que eya motema. Mibale te, mais moko kaka. Voilà, oh, deux personnes olinga bango nde moko te, il faut moko kaka bolingo ezala makasi, moko eki ozala. Nalongaka kutu lunette déjà mpona respect, soki moko eza général de fort. Pourquoi? Mais parce que soki ye te, mbeka mosusu lelo nasisa classe, mais na cabine bango bacarte banini, donc ale nasisi classe na ngai, donc ako nasala examen d'état na Big Star, général des fois ayebi. Donc yo oza ka moko na baprince Babia, ye mpo ozwa diplôme na la team. Nga nasala examen d'état na Big Star, donc nga nakota Big Star, naza na mineur e nazwa diplôme na nga. Général de forme asalaki nga nazwa diplôme, parce que nga papa akufa, donc papa na le seul papa eza le général de forme, po abokoli nga mpenza, akolisi nga mpona na mineur ti nakomi majeur na maboko na ye. Donc soki kosenga merci, na kosenga merci na général de fort e nazangaka eloko ya kopesa ye, namona eloko nga na kopesa. Ndenge nini oki oza reconnaissant mpe, parce que kende bamisia banzamba ingrat, nyonso nkombo ya ingratitude ana basalaka mobele bana ndenge wana nde musicien. Bon, normalement eza mpe selon éducation ya moto. Omoni mpe nazo marai marai lere ye azala na bansima na mboka oyo, bato ebele oyo bato batanga kongo lelo bazala na ye, azobina bandu ekele wana, baconcert en plein air na basusa wana plein, mais lelo alobaka mais rien. Eza sikoyo likambo éducation, nga aza mwana. Ana œuvre te na terrain, ozosenga œuvre oyo nasalaka te, lelo ozosala. Obi kala nini tosala sika lelo Redi Amisi, okokokisa ye na nani ya lelo Redi Amisi, artiste wako na concert banda 21 ti 6 heures du matin, bozosepelaka ndenge mwana afi na so mare mare kokala nde esaka lelo. Lelo biso bajeune lelo toyena biso na eloko te, tozokopie. So otali banzembo na biso mingi, tozalaka biloko ya kala kaka. Oyemi nzembo no ozwi nzembo mwa papa Lutumba nsima, oyemi nzembo no ozwi eloko mwa Kofi Olomide, oyemi nzembo no ozwi eloko mwa général Defort, donc c'est ça quoi. Donc kala nde mpe esalaka lelo, eza question ya éducation. Donc nakola na bien éduqué na mwana soda lokola yo, talaka yo mwana général. Donc papa na bino sikoyo azalaki vie nanga. Yo oyebi. Te, mais mpo bato mosusu balobanga na mwana général te, nakosa yo so olobi boye. Général mokonzi, donc vie na ngai mpo na ozala na ye, totambolaka ne na kara na nga. Toke na palais na ye oyo alimete wana, nayebi donc nayebi mwa makambo ebele, nayebi mwa makambo ebele. Voilà, na mpe balocataire na biso alimete, mbote mama nomina bana. Donc naza mwana soda, bana soda baka mwa discipline moko, c'est ça. Yango moninga naka très comme ça, même pas ya Koffi Olomide, mon vieux, naka respect na ye, na respectaka ye, natosaka ye, parce que grâce na ye mpe naza ndenge nazali. Voilà, merci beaucoup, président Montana. Mais la minute, un collègue, un frère, Orlando, les États-Unis, anniversaire de Ouais. Moi, message. Bon, joyeux anniversaire. Nga na oyebisa yo kaka, ndeko, zala na courage. Soki mwa bamakambo mwa ya badifficulté bani ezoya, siki bonheur ndenge eza na nsima na yo. Donc zala mpenza na courage, force kaka, force. Déjà oza na oa déjà bien, ozomona déjà mission na bapoto banini, c'est bon déjà. Et bonne chance kaka et joyeux anniversaire. Mpona lobi, je crois lobi na osala mwa video moko na otindela oyo, ezala bien. Donc c'est ça, courage. Eh, oh, wow, c'était un président. Nga Nga na bika misese oyo Te. efacha nano. Te, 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 déjà, déjà, déjà ngai Petit wana. Te, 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 nakomingi kutu petit te. Aza déjà artiste oyo akomi na bato ebele nsima na ye. Donc aza lela bandimi ebele ke so nzembo ebeti, bato balandaka ye. Yoki ndenge mobandi wana petit, pourquoi? C'est mon collègue, aza ndeko na nga e nga na ye tosolaka déjà bien. Bandaka banda azalaki na orchestre oyo ya sol, tozalaki ne bien, tosolaka bien. Donc aza mpenza, aza famille mpo na nga, mpona biloko bien mpo na ye. Biso faut to encourager, parce que mon likambo azwi deux fois, eza na bato mosusu mpe so azwi yango akotika pere, mais ye azokonie soki force. Voilà, merci beaucoup, président. Mais président, toujours vacances latin. Natana mwa lunette. Vocal no mingi parce Yes, que na musique trop. Eh. Et surtout vocal no moko bosala na Koffi ondie na poto. Otambola na ndako moko. Général major. Je crois. Oyo sangisaka mwa bavocal no quartier latin ata 4 mbala moko oyembi osisi, okoti na oyo, oyembi osisi. Mokuse molai pembe moyindo metsola na linga, nazwa diplôme nango te o na change na longwe na nga na religion ya bolingo. Mado mado vayale magema ye mvula ya bolingo na yo, ntango ebandaki ezalaki ngo ya compte-gouttes, ekokaki ata kopekisa ngunga pimwa te o. Kasi lelo na ntango ndenge bongwaninga délige ya noe kutu bien esalaka 40 jours 40 nuit, naso yanga dina samba meteo esinale ekonoka bina ngai mobimba ye baboya osali na yo choix ya départ. Nanu natondi yo te, na souhaita jamais kotonda ya beza suku opesaki nga na miso ebongwani ya sene lumineuse na makila microbe nyonso ekoma grave na kombo na yo. Ekonsere ebotaka chaque fois eyokaka kombo ya je t'aime ya rencontre Karine Mokonzi. En fait, félicitations. Merci. Ozongisi. Mokoloko ya mo bébé, mokili oyo mokolingana oye. Nayebi ke esepelisi bafan na quartier latin e na biso bato la bonne musique, ezala ya Nzambe, ezala ya wenge, ezala donc soki eza bonne musique oyo ya latine, tosepelaka nango. Félicitation ya Ferre na Jésus de Nuance, parce que moto aki ya kosepela na Académie des Beaux-Arts, tozalaki wana. Mais naosenga na ngai na lobango na TV na mwa bamaître afere, il faut boyeba ke fan to toki oloba ndeni bato bayaka concert bazala lokwa baroi. Il faut yango osola na motu mwa respect mwa moke, parce que tomoni na problème ezalaki neti mwa mbilinga. Et félicitations Ferre Gola, malgré bongo sini ebimaki etwaki osepela. Voilà, président Montana, voilà, nakomo chitelo parce que tokoki basima ngonga mpona ebiki après. Nga mpe na concert kala ta. Si, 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 toyebi qu'il faut moi oki olala moke par rapport à voix, mais ça va, hein, atolali no te, toyebi deya. Te, nga bana wana musique. Bapekisi babakisela komo eloko yango nayebisa ya déjà ke na mingi ozwa praise. Oyo te opéra, nga aza opéra, nga aza chanteur opéra, nakasaka jamais. Banda na banda te do nazoka trop na gorge. Nga banda musique na 91, na 91 naoyemba deya na Général Defort. Talaka prêtre lewa yo opusa pemini ndenge nazoyemba déjà côté wana Joe Poster bi pauvre Joe Poster, nga siko minere naoyemba na bango te. Le mosu Petit Prince Bengali ayaki grand prêtre aussi, Chipaka abeta solo masolo na mingi tina pa vina na marai, parce que ye ayaki mwana Matongi na mwana Kasaru, mais siko na bala na veni na bango. Eh, président marié. Oh. Eh, donc faut tuna mingi vie makai ya oyebisa bana ba combien? 6 ah 6 6 enfants. Toki ba plat préféré na nini? Makelele. Na badi. Makelele na kwanga. Eh, obe michopa taba na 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 mbika. Voilà, toki ba distraction non parce que musique est déjà. Judo. Ah. Ouais. Yo mushima ça c'est bon. Kela kela. Morote. Kela kela moloka yo tuna. Kela tuna bayebisa. Bayebisa ngalaka judoka donc nasala trop judo. Voilà président, est-ce que ça dit combien d'années dans le musique? Parce que nous sommes découvrir quand on dit pas général des fois après quartier na fait mais toyeba te avant wana toyeba ba mise ba mwa coulisse na car musique ya quartier on église ya yo. Normalement la banda musique koyemba penda na 88 na pesa mo ya kasa parce que na mwa kasa. Donc na la Toronto du moins 88 et la loi na ke Kavi Musica orchestre ba toujours bien pas Papi Tolas. Pour moi Papi Tolas a fini mo biso na numéro 6 bango numéro 64 le temps répété chez bango. Donc professionnellement na bandis na koti ko big ça na 91 on a 91. Donc sur le bout de lelo na ba 6 ans de carrière. Siko poto zonga to kanisa vie non lui melanga vie nzembo ya nalinga yango mingi liwana ya copinage nga na bayaka kobalanga bapara balingi bamona mokilo age na biso eza ya aventure te. Tourna ngai ekoya journée yango 33 chitenge. Jour nanga ya koni nzambe kosali ase. Yango soki omoni mobali akomi komema yo ba 2 ans 3 ans ozomona banoko te keba. Eh chance. Nga senti oyo ba 6 mois masamo na famille c'est bon. Par rapport ba baga fiançailles. Mais la lembi peut faire qui copinage yango oh là là. Voilà, merci beaucoup président. En tout cas pour la mise à l'école de na na remercier donc tout ça les mo show vraiment na éviter quoi. Le président de l'homme on va pas pour ça senga. Ya solo hein. Faut kamera lumière ti. Ah. T'es na tikeli on a vu que OK émission. Est-ce que l'on a récupéré en andoulé? Talaka mwana général mokonzi. Ah, pe à son âme vraiment bien na ngai place azali na bika na Lola. Papa na biso place aza na bika na Lola. Donc azali binda un bon papa. Nga na vanda na ye mwa tour, esalami mwa mobele ntango nayali mwana yaki papa mais azalaki kozonga lokola master. Donc pe à son âme. Merci, c'est la famille. Vous le posez au revoir. Bon non, biso na concert kobwaka bato na c'est trop dire mais toi na concert lelo tout à l'heure donc soki tolongwi awa naoke déjà ndenge naza boye naki na balance na bandal wana donc soki ozwi kimbondo ntina suka otuni kaka kermesse bisingo oyo ezalaka kermesse nini bisingo oyo ezalaka Francis Kalombo toza wana sikoyo kutu wana balance sikoyo na ba 14 awa donc ba 16h30 déjà biso tokobana na biso déjà. Donc programme presque temps sur Angola et le 7, le 8, le 9, toi na Zambie, na Lusaka. Donc c'est ça. Voilà, merci Djenda. Beaucoup président. Je crois dans un studio, dans un studio avant nous so Djenda. Nzemo ndolo bozomona na ezali single auto to lancer pour na pour la ça va boulon tout ça. Je crois que de bon c'est là ngo président Aobi m'a to lancer single wana. Donc dans un studio na tout ça, bon presque 80% clip na mimi bala moko. Donc d'ici toute la fin de l'année awa d'ici le mandat Djenda. Voilà, merci beaucoup Naël Gisèle Zindate à Concurrence Yannick Dino depuis Belgique. Merci. Que le play. Yaya Mokonda. Bon, merci. Comment on a nde tozolokota papier elenge ya Congo Glodidi asika la mignonne hey! La mignonne eh, Tracy Mbelenga pro eh, Tracy Mbelenga pro kata.